topesi bino mbote bisika biso bino bozwami tokomi na ngonga obokolanda émission religieuse kimbangiste bobangi bwa nzambe ezali ebandeli ya mayele émission ya département ya presse information kimbangiste mama la likambo tokolobela lelo toyebi ete na mboka Belgique wapi epai oyo baniokolaki tata Simon Kimbangu pe mama Mwilu toyebi nini ezalaka na ntango wana kasi na ntango oyo toyebi ete mama Mwilu azali rebaptisé na kati ya Bruxelles kombo ya Léopold de Ville yango nde epesami kombo ya mama Marie Mwilu Kawanga nde tozali bongo na mama Chantal ye penza nde akoyeba kokundola mpona nini babengi mama Mwilu femme résistante yango nde tokolobela yango tobanda tobonde na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu kiangani nzambe na biso totondi yo pesi biso mokolo kitoko mokolo mwayenga ngai na bandiko na ngai tokabula sango eke na mokili mobimba batela biso pesa biso bwanya ebandeli pe suka zana biso elongo o kombo ya tata ya mwana tata Molimo Mosantu amen. Le Seigneur Dieu Tout-Puissant que nous prions est celui qu'invoquaient nos pères. Nous nous souvenons que c'est au nom de l'Éternel Dieu qu'ils ont conquis notre patrie. À l'heure où la RDC se réveille, cherchant à s'affirmer, nous nous souvenons que ce n'est ni par la violence, ni par les armes qu'ils l'ont conquise, mais c'est plutôt par les jeûnes et prières adressées à l'Éternel au nom du Sauveur qu'ils ont conquis la nation. Nous le savons, nous sommes la descendance glorieuse d'Afrique. Nous savons aussi que nous avons été rachetés par son sang. Et enfin, le Seigneur a fait de nous ses enfants, la descendance des héros de la non-violence. Pacifistes nous sommes, hospitaliers nous le sommes. À l'heure où le Congo, terre d'asile, le Congo réconciliateur, lutte pour la reconquête de son intégrité volée, les Congolais s'en souviennent encore aujourd'hui que ce n'est ni par la violence, ni par les armes que nos aïeux ont conquis la patrie, mais au contraire, c'est par les jeûnes et prières adressées à l'Éternel au nom du Sauveur qu'ils l'ont conquise. Bandeko balanzi ndenge na lobi na bino ete femme résistante maso na biso ekozala na mama Chantal. Mama Chantal Nkei o azali conseillère chargée des questions na cabinet ya tata mokonzi abole na mai oyo etali environnement nde yango tokopesa ye mboti mama Chantal mboti mama journaliste solo bandeko balanzi mama Mwilu oyo lelo ba reconnaître ye na Belgique pona kolongola kombo ya mutu wa nyokolaki ba congolais bakamati kombo yango bapesi yango kombo mama Marie Mwilu Kawanga Nzitani kasi loko nini impressionné biso babengi ye femme résistante yango na mama Chantal motuna penza ezali epai na yo oyebisa biso mama Mwilu babengi ye femme résistante nini oya salaki. Merci beaucoup mama journaliste mama Germaine na motuna na yo na kanisi likambo liboso nanu na pesio merci et puis nazongisi vraiment reconnaissance pour na lelo o kanisi ko inviter nga na plateau na bino nde yango nazali kozongisa ba remerciement epai na bino nyonso tu na motuna otuni ngai ya solo na sepeli makasi po ete likambo ya mama Mwilu balobeli yango balobela ngoti na Belgique pona koloba ndenge lobi mama na likambo balobi te mama Mwilu femme résistante. Alors tokoki nanu kokende mwa mukie kopesa mwa explication na likambo babengi femme résistante na soki tolobi résistante elakisi te moto oyo to eloko oyo elenda oyo eza makasi penza oyo elenda oyo esedaka te na bapression to pe omoni libende batie moto mais libende azokatana te donc ça c'est vraiment un fer très résistant aza ko résister na moto aza ko résister na oppression aza ko résister na eloko nyonso na menace nyonso to ya kozwa azali ko résister na ngonde yango na eloko babengaka résistance. Alors ce qui te zongi na likambo ya mama Mwilu pona oloba te mama Mwilu femme résistante. Avec votre permission, si je peux revenir un tout petit peu avec une petite histoire, il y a Maman Mwilu qui est Maman Mwilu.
Maman Mwilu, c'est vraiment l'épouse respectable. Il y a Papa Simon Kimbangu, Oyo Azali fondateur. Papa Simon Kimbangu Azali fondateur. Il y a église Kimbanguiste, Oyo Azali une église imposante, le loyo dans le monde entier. Depuis l'histoire, en 1921, Papa Simon Kimbangu a joué un message. Il y a un colon de Jésus-Christ, où il y a un moussala, il y a pour libérer l'homme noir qui était l'homme opprimé. Alors Papa Simon Kimbangu a eu un message et Sengaki a répondre solo musalo pesinge zali mukumba munene na okokate. Mama Mwilu tanga zale koyoka mumbali na ye ko solola na mutu yazomona tenda tunaki mumbali na yarobi papa nani oyo solola kana ye mikolo nyoso tu nazoyoka kozo solola na moni mutu ngote ya lobi naza kosoana kolo Yesu aye kopesa ngai musala ngai na lobi na ye eleki munene pesa na bawe batangi ya bite papa zwa musala wana ngai na kopesa yo maboko nde Papa Simon Kimbangu aye kubanda musala Mama Mwilu azalaki kaka pene na ye basali musala elongo na ye me mikolo mikeka katango Papa Simon Kimbangu abandi musala wana babandi ko ba oppression parce qu'il faut pas oublier qu'on était sous la colonisation à cette époque-là oyote mundela ko ekotala te ke mutu mwindu ayeba likambo na nzambe mutu mwindu nzambe ayeba yepe asolola na ye apesa ye musala ndenge ezalaki wana alors bazwa ki menace de part et d'autre ezala na ba commerçant bazalaka na mboka oyo bazalaki mindele ezala ba colonisateur bango moko ezala ba missionnaire ope bayaki kote ya likambo nzambe awa bango nyonso batelemelaki likambo wana alors Mama Mwilu azalaki kaka kopesa mobali na ye maboko alembaki te bakangi Papa Simon Kimbangu na leta ya tango wana mondele belge bamemie na boloko musika alors mwasi na ye na bana bamenace bango pour que babosana likambo na batika likambo na kasi Mama Mwilu atikaki te parce que lilobane na mobali na ye nde bayokanaki te na kopesa yo maboko malgré bakangi mobali na ye atikali awa na bana malgré bakangi bana basala bango menacer bango pour que basede batika likambo oyo babosana yango ndenge moko pe na Mama Mwilu bapekisi na mboka oyo nyonso tu na zinga ya nkamba ete bakokata mukie te kosalisa Mama Mwilu na pasi oyo azalaki mobali akei bana ya mikie mwana ya liboso na 7 ans mwana ya landi na 5 ans na mwana ya 3 ans atikali bango bamindele basi bakangi mwana ya 7 ans bakena ye na boma mpona basala ye lavage ya cerveau mais Mama Mwilu atikali na bana mibale awa epai atikali na pasi moto akosalisa ye aza te akende bilanga mpe baza kotelemela ye asala nini eloko moko asala te bamenace batie na bacondition moko qu'elle ne pouvait pas vraiment accepter, c'était des conditions inhumaines. Alors la femme a tenu bon parce que alobaki likambo yo papa azui et tenkolo yo sapesi musala il faut l'homme noir à se libérer. Mama Mwilu alembaki te atelemelaki kaka na place oyo bayokanaki na mobali na ye bamenace atikala ndako ekwei moto akosalisa ye aza te bana ya mwana ya 5 ans na ya 3 ans bakezamba kolukela ye banzete mbula ekobeta baza kopola me mama na alobi likambo toyokanaki na Simoni na kotika yango te tokende nango tina soa et c'est comme ça que elle a tenu bon. Donc en quelque sorte on peut dire d'abord elle est l'héroïne de la foi kimbanguiste et elle a participé dans la fondation de cette église, de l'église kimbanguiste. Alors la maman a tenu, malgré qu'on l'a menacée, à résister. Il y a des menaces, il y a oppresseurs, il y a des Belges, donc les oppresseurs, oh, bah, ça là qui nous, oh, ngai na yo lelo yo kaka, moi pas si sur les ubiso mukiawa, ah, ngai pe makambo na monika na tika na nga ko sambela. Oh, na oye bate, papa si zo continuer, ça veut dire quoi? Na o sambela te papa si. Donc moindre menace tozui. Tobandi komona neti na cédé na tika na sana makambo baninga msusu ba osala parce que moi je me sacrifie, je dis je dois prier, je dois être conforme à ce que aux recommandations de papa de Dieu et alors que batu msusu ba osala ba n'importe quoi ils sont bien. Mais maman Mwilu a dit ndenge toyokanaki ndenge na kokukisela. Maman Chantal toti ko sepila 60e anniversaire il y a indépendance ya mboka na biso Congo. Maman Mwilu pe ndenge tokoyokaka ete ye pe a contribuaki na indépendance ya mboka na biso Congo pe Afrique mobimba likambo ngo ezalaki boni. Merci beaucoup maman Germaine na likambo na indépendance ndenge na lobaki déjà te Maman Mwilu a tenir bon na likambo ya tikalaki na mo tango bazalaki na mobali na ye azalaki na ba manuscrits azalaki na makambo azalaka kokoma o ezalaka programme ya mokili mobimba et surtout ya Afrique
pays Afrique, comment il devrait accéder à l'indépendance et échelonnement. Donc, Azalaki Kosala, étape par étape, comment accéder à l'indépendance. Donc, on a une histoire et voir même ce qui a coûté prison que l'homme noir deviendra blanc, l'homme blanc deviendra noir. C'est pour dire que l'homme noir doit être libéré. À ça la pendenge moninga o mususu azali ko sala peuple nyos tondenge azali ko azaki libre. Alors maman Mwilu tango atikali malgré bazalaki ko menacer ye na bandenge nyos po babotola ye mikanda oyo ya programme papa Simon Kimbangu asalaki akendaki ko bomba ngo musika akeko bomba ngo na mboka moko na rivière moko ezali ya na likolo na 8 km ya Nkamba na Mbuki atiango na kati ya Damjan atimoli libulu abombi ngo musika o mundela menacer na ndenge nyoso po botola mikanda wana dona mikanda wana nde ekomama ki na programme pe ya makambo wana na ba programme wana nyoso tu mais siko pendant que papa Simon Kimbangu azalaki na prison basiko akangiye roi de Belge ba levaki Albert Ier wazaki na no prince à l'époque ba l'évacuer na ba allemand ba bombi na boloko ya sama bele pona ba bomaye mais siko déjà moko kako azali successeur ya royaume de Belgique ye lelo yo bakangi na ba allemand na boloko ya sama bele ezalaki pona te ba bomaye. Alors so babomi royaume de Belgique elinga kezanga sikoyo mukitani na yango. Alors esengelaki babimisa bamonaki ndenge muso ya kosala te baye kolanda bana ya papa Simon Kimbangu bazalaki na colonie scolaire de Boma. Balandi papa Simon Kimbangu balandi papa Diangena na papa Kisolokele bale menacé bango balobi bo benga papa na bino pour que asunga biso pona héritier na biso. Papa babengaki papa Simon Kimbangu ayebaki bayokanaki na ba Belge à l'époque na ba roi belge alobi ngai na ko libérer mwana na bino na prison ya Samabele en retour bino pe bopesa pays na ngai indépendance bokopesa Congo indépendance et nyonso wana ezalaki kosalema tango ya signé ba contrat wana mama Mwilu nde mutazalaki conservatrice ya mwana na koyiko lobate mama Mwilu aza dépositaire oye abombaki a conservaki ba mikanda nyonso tu pena maloba nyonso tu mobali nazalaki koya koyebisa malgré azalaki na prison bazalaki kokuta akoya aye kokutana naye basololi pe ayebisi makambo esengeli. Alors mama Mwilu abombaki biloko na tango ekomaki na moment oyo ya table ronde tango bakomaki ko proposer te bapesa peuple congolais indépendance. Papa Kulutu oyo aza mwana ya papa Simon Kimbangu ya liboso papa Kisolokele ye pa azalaki na kati ya délégation wana obakendaki mais avant bakende mama Mwilu abengaki ayebisi mwana na ngai pa yozali kokende kobosana te liloba ya papa na bino oyo basinyaki contrat oyo basinyaki papa na bino basinyaki na roi de Belge ke balibere mwana na bango en revanche bakopesa indépendance na Congo. Alors kende na mukanda oyo o rappeler convention basinyaki na papa na bino papa Kisolokela azwaka mukanda wana akomaka tie pa ya roi Baudouin tango bakei na table ronde ye a sollicitaki audience na roi Baudouin pona kotalisa ye makambo oyo ye bayokanaka na tata na ye. Mais ce qui est vrai papa Kuluti akutani pe na roi de Belge a rappelé atalisi mukanda ndenge boyokanaki na papa na ngai ete opesa indépendance na mboka oyo et roi de Belge azwaki yango en considération déjà wana déjà ba tractation loko laisser bandaki pona kopesa pays o indépendance et mama Mwilu na 59 wana et kokoma na 59 le 27 avril mama Mwilu ayaki kotika biso mais avant akende ayebaki déjà kobongisa makambo ya lingomba parce que résistance oyo asalaki déjà depuis 1921 ezalaki déjà kotalisa te baza ko lutter contre l'oppresseur ete bakotika te jusqu'à ce que indépendance ya lingomba ezwama jusqu'à ce que indépendance pe ya mboka esala nini ezwama et batu pe ba politicien mboka pe bakotaki na rythme pona kosala ko réclamer pe oyo indépendance ya mboka. Alors mama Mwilu avant kende na le 27 avril avant kende le 12 avril asangisi ba oyo bazalaki na yiko sala na kata lingomba. Alors basalaki na clandestinité mais aye ko sangisa bango alobi ngai na kopesa bino ba carte mais loko mona kotikela bino bo continuer lutte entre temps azai ko zongisa responsabilité na maboko ya papa Diangenda mwana na ye bango oyo asuka nde yende mtu azalaki kozwa commandement ya lingomba selon ba instruction oyo papa Simon Kimbangu atikaki. Alors ayebisi ba wana nyonso to apesaki ba carte bolembati po ete monguna ata telemili biso to komi déjà na point oyo
tolingi tolonga victoire na biso ese emonani bolemba te bosede te. Donc résistance na ye asali pe ke ba o nyonso ye azalaki kosala na bango pe bakoma résistant parce que basede na oppresseur te na oppression te. Mama Chantal, ndenge nini kaka baye kopesa kombo wana ya Mama Mwilu epi balongoli avenue Roi Baudouin bapesi yango na Mama Mwilu. Pourquoi on a choisi seulement Mama Mwilu? Okay. Et puis on l'appelle femme résistante. Merci beaucoup maman pour mutuna wana tozonga na oya Belgique parce que le maman na likambo na biso pezali oyo eleki na mboka Belgique. Ba maman bazali ebele solo na Afrika wa tokoki koloba parce que ba Belge ezali ba maman lisanga oyo ba maman oyo bazwaki likanisi wana balaki mibale bazwi likanisi te na mboka oyo mokili mobimba eza na ba maman oyo basali makambo ezali ya kokamwa basali makambo ya minene mais ezali kobosana na mitu ya bato bazali koyeba yango te. Ça rentre dans les oubliettes alors que ces femmes-là ils devraient quand même être valorisées. Ils devraient être quand même promis mokili mobimba pe bayeba bango misala nini ba maman wana basali. Alors pona bango ba likanisi tango bazwi balobi eloko tokoki kosala momentanément temporairement to rebaptiser ba rue ba kombo ya ba rue oyo eza na bango na Belgique pona ba pesa ba kombo ya ba mama wana tokoki koloba na monde entier bazwi ba mama à peu près 1700 oyo bango baponi oyo mususu azalaki na États-Unis oyo atelemelaki makambo ya mingi ezali wana ba mama oyo ya batu mwindu pe moko oyo atelemelaki makambo ya ségrégation raciale na mboka ya États-Unis ye bazwi ye pe bapesi ye kombo ba rebaptiser rue moko na kombo na ye bazwi mama mususu oyo pe asalaki ba classe ya minene docteur ya liboso mama wana pe bazwi kombo na ye pe ba rebaptiser rue moko oyo abiso pe Mama Mwilu na Afrique oyo te kombo kutu même na RDC oyo tozola ye ata mokolo moko te oyo ya kokumisa ye topesa ye lokumu ndenge esengeli te po nul n'est prophète chez soi, c'est qu'on dit, et ça peut être vrai parce que Mama Mwilu, ce qu'elle a fait, si le monde reconnaît les mérites de Mama Mwilu, mais nous-mêmes en RDC là, jusque-là, personne ne reconnaît encore les résistances. Il y a Mama Mwilu, personne ne reconnaît encore les bienfaits, la valeur, il y a Mama Mwilu. Alors, le monde a trouvé que non, la Belgique a pensé que non, c'était bon quand même qu'on soit Mama Mwilu. Nde yangwano moni ba rebaptiser rue wana square de Leopoldville na kombo ya Mama Marie Mwilu Kiawanga batie 1880 date année na ya botamaki batie 1959 année oyo ya atika kibiso donc atika kibiso le 27 avril. Alors eloko wana il faut teya biso. Alors mundela monike na koluka eloko nini ya kosala ya munene mais na pesa na rebaptiser ata rue wana po ezali quelque chose, une initiative où ils sont temporaires, hein? Ils sont pour la liberté de venir. On est ça à peu près 3 et 9 mois plutôt. Et ça à peu près 9 mois pour qu'on ne fasse que bateau na kolekana atali et puis na batu na biso pe baza kuna babandoko ya mais pourquoi on a rebaptisé cette rue qui s'appelait tel ba rebaptisé on a kombo ya Mama Mwilu Marie Kiawanga te tokende nanu toluka toyeba mama ngo aza nani nde yangwana mundela asali ndenge wana epesa biso pe bate ya biso pe bayindo biso moko pe RDC na biso tozwa eloko na valeur soki mutu mususu mboka mususu bazwi likamwana na valeur biso moko pe sengeli tozwa valeur na likamwana toteya. Alors tango bapesi kombo wana toyebi ke ezali pour 9 mois après ekozonga bango bakoki kosala lisusu bakokanisa eloko nini mususu na nsima bakoki kosala mais biso moko na RDC toyeba pe kokanisa biso pe bamama toza pe na ministère etali kaka bamama pe biso moko pe bamama ezala na kati ya lingomba ezala wapi toyeba nanu kokanisa toluka eloko nini initiative nini oyo tokoki kosala ya solo na kati ya lingomba toza déjà na association oyo tobengaka association des femmes kimbongistes na mémoire ya Mama Mwilu. Mais tu es sous Koluka, l'action de grande envergure dans le monde entier. Comme ça, Mama Mwilu sera connue dans le monde entier. Non seulement au Belgique à Sali, mais tout ça là, il y a mingi koleka. Na Belgique, ne ba on nyokola ki papa Simo Kimbangu. Na yango bandeko balanzi bolanda lolenge kane misala pour na préparatif ya centenaire. Pambate ezali etinda ya tata Mokonza Boule papa Simo Kimbangu Kiangani. L'église de Jésus-Christ sur la terre, par son envoyé spécial Simon Kimbangu, s'apprête à fêter son 100e anniversaire. Depuis que sa toute première cloche a sonné le 6 avril 1921 dans le village Nkamba.
par l'épouse du fondateur du kimbanguisme, Maman Marie Mouilo Kiawanga Nzitani. Changement, il y a pour rétablir ordre aux alliés perturbés depuis et Bandelia Mokili. Kimbanguisme il y a qui pour restaurer la valeur nyonso oyo mutumwindu abungisaki. C'est le début du ministère ainsi que de tracasseries sur la vie de Papa Simon Kimbangu par les colons belges. Ces souvenirs me font du mal. Sous les influences des églises catholiques, romaines et anglaises. Du point de vue de la doctrine, et tant au continent, quelle que soit la divergence, mais pour que faire face au mouvement oyo Papa Simon Kimbangu bandaki. Et yépe alobaki ata soki bo tungisi nzoto na ngai c'est vrai baronio kolanzoto na ngai c'est vrai na kokufa kasi œuvre oyo ngai na bandi kokufa te po ewuti epai ya nkolo Yesu. Avec espoir que ekoliama bo na ndenge toyebeli papa mfumu mbanza azana mukumba makasi ya koleisa bapaya nyonso ba origine ebele ba burunde bakoya makemba ndali mwana de base tuku idiot tata mfumu mbanza katumini mo maonso na mo tolo na toboko la tolanzi nyonso tona toyebete e yamba Papa Simon Kimbangu ezali ko célébrer 100 ans ya existence et kozala bongo na le 6 avril 2021. Maman Chantal, est-ce que bakonzi Afrique na likambo ya Mama Mouilo est-ce que bakoki ko espérer na ba mama ya lelo po biso pe tozali ba mama ko zongela mwa muke tangu Mama Mouilo avant tika biso alobaki na ba oyo nyonso bazalaki kotambulisa lingoma la tangu wana apesaki bango ba carte pona kotalisa te a planifier a organiser ki déjà ba structure ya le abandaki déjà ko organiser structure ya lingomba tina ba catéchiste. Alors apesi bango ba carte alobi na bango komba oyo botika yango te bino bokende liboso atanga nazali susu te bino bo continuer combat au titre kozwa victoire. Et effectivement, tu as une victoire na résistance ya Mama Mouilo, tu as une victoire lelo tu as na lingomba. Tu as lingomba lelo tu as libre, tu as libre, tu as sambela ndenge to lingi. Tango totali pe na mokili mobimba. Message ya Papa Simon Kimbangu na ya Mama Mouilo, azo ki ngona nkolo yo supona peuple opprimé. Peuple opprimé, c'est-à-dire nous tous là. Même l'Afrique comme motuna no etuninga yete. Est-ce que ba konzi Afrique ba ko espérer lelo yo et pas ina ba mama te to ko continuer combat pona ko longa combat oyo oppresseur aza ko continuer ko menacer biso. Oui, ngana koloba soki to tie likia to telemeli lokola Mama Mouilo atelemaki to telemi munoko moko likanisi moko pe to sambeli nzambe moko oyo ya biso oyo ayebi biso oyo lelo biso toza ko sambela po ete mboka na biso pe Afrika mobimba ekende liboso pe to yebaka yango te pona biso RDC aza mboka oyo lelo yo soki ya démarrer c'est toute l'Afrique qui démarre hein? Ce qui a démarré, c'est toute l'Afrique qui sera indépendante aux la peine spirituelle parce que politique va faire indépendance et ça que va simbisio bazo bendango koto. Non, tu as libéré parce que tu as lié na bango. Alors nous devons être totalement alors indépendants. Na ba mama, en tout cas mama aza mutu moko so atelemeli gambo tolongaka. Ndezali biso tozwa conscience on a biso ba mama totelema et confiance peut ba pesa biso na ba konzi mboka so ba solliciter pe ba mama et ba mama on n'importe mama nyoso te mais oyo aza na conscience oyo azoyeba te toza na passe il faut to bima na passe oyo oyo ko wele l'intérêt na yete pe na ko bakisalika moko pona Mama Mouilo azaki na abnégation moko tu n'as pas l'idée ko abandai ko s'effacer ye moko pona souci ya bandeko pona souci ya batu nyonso ye moko abanda kotala pasi na yete nazali kotala kaka pasi ya baninga. Alors biso ba mama soki totali te tolobi te tomona pasi na biso te toluka na bomengo ya biso te mais toluka bomengo ya batu nyonso po mama nde amemaka mwana na libu mama nde ayokaka pasi ya mwana mama nde ayebi ndenge nini mwana azala bien soki totie makanisho nanu malamu toluka nanu bolamu ya batu nyonso ya biso pe koya na katikati wana nde papa diangenda bandaye koloba
je m'aide en aidant les autres. Donc ce qui biso ba mama to lobi nan to aider mokili to kokoka yango mama amemaka bana mama nde ayebi pasi ya bana ayebi pasi ya batu na kati ya ndako na ya batata na ya bana nyonso. Vous devez comprendre que Maman Mouilou n'a pas seulement ces 3 fils biologiques dont nous avons cité, mais elle a tous les fidèles kimbanguistes derrière elle. Maman Mouilou, voilà une femme toute seule qui doit élever ses enfants pendant 30 ans. Est-ce que vous en connaissez d'autres aujourd'hui qui peuvent faire ça? Vous en connaissez? Merci maman Chantal, maman de amemaka bana na kati bandeko balanzi ba maman surtout pamba te tolobeli mingi ba maman. Bandeko balanzi to komi na suka ya émission na biso ya mokolo lelo. Tozalaki na maman Chantal Lenke, maman Totonti Botonti.